siko ndiye maloba échanger au sentir ba gaulois ba wario on dirait au sentir siko ndiye ya loba peneza te voilà alobi nani ngako futa mbongo na ye pour que vanda na sima podium oh yebisanga nga na vandi na sukoli mai na nga na sombi billet na kina ke vanda na sima podium pasteur fazana elembo ya bo pasteur musicien fazana au sentir pena que musicien yeyo je comprends donc voilà Denis les yeux ko beta ba calcul te que oh prophète de Dieu pour image à bo pasteur et des souté image à bo sembo ils souté donc voilà quoi ba golo ba qui déterminer mes couleurs o e bandele na tongo poto lo ba vérité couleur o e bandele na tongo e bando bangisa batu nyonso ah oui oui voilà batu to bando banga ba ipena ki ta faire gola katinza di pour bando bangisa batu mais si to yo comme pena 13h 14h kaba gangati ngando ya la coste donc toza pena pona batu tout ce qui polémique ezala eza po sunga mutu a avancer mais ce comme na niveau ya luka obimisa image ya mutu mabe ou soit kita on est comme siko nde jalousie pour sentir faire gola maloba na ya suka on ira zanga maloba ya yebisa ba frère na alobi toke écoute na moyena tant comme boîte ezate toke écoute na kuna to melano champagne donc pour les équipes fête mobo mon elo ngana linga na musique ya Congo ezala couleur normalement omoni soki guerre longwe tala omoni soki guerre longwe pena la musique et niveau ya ranking longwe makasi na ninga musique nde to comprendre ba grand te OK. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Bonjour mesdames et messieurs, ya ba abonné na biso nyonso fidèle ya chaîne moko Congo Winner et télévision, Congo Winner télévision. Merci na ba effort na bino, merci pe na ba commentaire na bino, merci pe na ba partage ya ba émission na biso. Kaka ndenge bolingaka Winnie de la presse parce que nous sala toujours. Merci infiniment à toute l'équipe technique de Congo Winner et télévision. Namoni déjà Cordo Adida, Taï S Adida Lumumba, Taï S vraiment je vous dis merci infiniment. Merci à Kabeka Bengele, merci infiniment à ma grande famille, parce que Sabino m'a appelé car ndenge tolobaka parce que bino pe bo commenter ka ba émission na biso na Congo Winner télévision na ndenge akosaka na chers internautes. Aujourd'hui kaka ndenge actualité na biso eza basé plutôt na makambu ya stade de Marty. To mona qui déjà fait rigola oyo concert historique na ye pour moi ezala qui récite. Pour moi, ça qui vraiment récite makasi. Lelo oyo moi analyse qui est tozo sala par rapport ya ba makambu muso ebimi na sima concert à faire rigola. Par rapport à makambu muso na sima concert wana. To sala analyse oyo nga mo côté na sana invité na ngai ba abonné na biso ya Congo Winner, invité spécial na ngai oyo déjà akosala entraîner, il s'agit bien de Arthur Play donc aza mo pandisango kaka lokola ngai. Il est temps pour moi na pour la déjà plateau na ngai Montréal na pese déjà mbote mingi mbote maman Winnie et puis mbote na ba abonné nyonso ya chaîne na biso Congo Winner et puis mbote na batutu bazala pembeni na biso bandeko na nga tosola na été ya journaliste wana ndoki donc yana isamba na profiter na pesi mbote aussi na du quartier charge na bango ya la ba momitu OK toza toujours la Cléopâtre Sarah Kaboudji, vraiment je vous dis merci parce que babi patron de la chaîne oyo yepena lo ba mingi te babi moi c'est à mwindu yepa zotalo na minute oyo donc il non passe ya donc somo baba bono akalo kwa yobo te bongo bien voilà chers internautes ya Congo Winner bon mais ça nanga ka bongo parce que bon non lelo na ça un peu nzoto dingala ki moi voix pendeza penda bien te lelo yo acteur Play na yambi on a na chaîne na biso pour toute la première fois tout ça la analyse oyo na ebike to ça ki biso nyo na concert ya faire rigola les padres to kena nous to banda siko eloko na eloko na nini na place nango to kena na comparaison par rapport ya Play OK le banini par rapport à Play à faire rigola parce que yo zalaki la mona ki otongo zalaki te carton plein donc faire rigola sikoyo atomboli drapeau nenge ba calculer zalaki te ba jeter nenge ba calculer zalaki nde bato babanda lo ba pona faire rigola mais siko peneza mamba ba jeter donc sikoyo
Ce qu'il fallait à ça qui 120 000 personnes, ce qu'on fait à ça il y a 160 000 personnes. Donc plein à Rosaranate, na minute yo batu bazali bosso na mamba plein. Et ça le roi de la forêt Malamon fait rigola. Oh, au moins dit que Moutazaki Jibem Piana, oh, le roi de la forêt fait rigola le padre. Jibem Piana après Fali Poupa. Héritier de Siko Moutasuka Penja. Pour na mamba plein siko donc il fait rigola pena kanga zongi si pena carton. Le drapeau pené mati. Pour la faire rigola à zongi si carton ana biso sotozala ki yango j'espère que bon moni pe babilili parce que batu nyonso ba moni omoni so bandi olanda pena ba chaîne mususu ouais ba buzo ba wana bando sala on dirait za ba chaîne moni biso to ngana za wariote na za ni golois mais tozaka pona luka ko promouvoir ba artiste na biso ba kende liboso comprendre omoni ba chaîne bando sala ba analyse na bango na ba vidéo bando zo ba 10h ya batongo on dirait basangisa on ba chepe na ndetika à 20h yango ga ezaki 19h mais batu tout bazaki na stade depuis ba image eza na yebi que chaîne eza chaîne munene ba sunga biso tamo belema mobo ya bike mike batu ba mona pena Montréal asunga biso na vidéo oyo Fali Poupa pe après concert na ye asala ki pa lobaki ngaka na sali plainte parce que biso ba la génération oyo Fali Poupa sendeni alobaki na kutu na vidéo on a si abonné na biso ba komona ngo batuna ke par rapport à ba plaint à répondre journaliste na lobité te eza la paix hypocrisie te eza sala koleka ngai donc on est dans vidéo kala on est ezaki morgueil moboye oyo artiste na biso abando sala pona ba le roi de la forêt pona ba Koffi Olomide que ba vie ba beta ba stade de martyr on est badalaka na babilamba mais yesiko pe ba forme ali donc c'est que toto la stade donc soit si so toto la ba ya pe ba oya ba toto la donc voilà mais ti abeta ki ngo abeta on pe na esprit ba que le roi fera na c'est OK on se comprend fera kokati mais siko yo na minute yo on dirait pena ya ko sakana te puis faire gola siko ebi po yemba pour stade de martyr on est dakika mamute que au plein pour na plein to longwe non mais pour na kunga nanu vous comprenez pour batu bando sentir nanu niveau oyo faire rigola oyemba batu ba bulo ndike ba CD on dirait ça da ba sali ba mastering on dirait lo mobo faire abeta ka muno comme ezelo kwa CD deux fois té vous comprenez deux fois té au sentir pena que sotali non aisance ya musicien on dirait da ki pena sûr que abeta neka bongo si on dirait malobe changer au sentir ba golois ba wario on dirait au sentir si on dirait lo ba penezate voilà on dirait wengende siko e gagner wenge pene gagner parce que là on a ba commentaire ba te belé ba ko lo ba kaka ki o sima vide ba vide belé lobby nani ngo ko futa mbongo na ye pour que vanda na sima podium yebisanga nga na vandi na sukoli mai na nga na sombi billet na kina ke vanda na sima podium concert nini batu ba vanda na sima podium eza concert anani ata Michael Jackson batu ba futi mbongo ba vanda na sima podium il faut za la liboso ya na batu ba omoni ya na batu mususu bagenda ba concert ezaka te po ka peut-être chant eza peut-être na ke na ke mona jeune wana Bogart. Vous comprenez? Non, les gars, non, que concert pour que tu aies faire à lati. Hollanda. Mais quand on a foutu bon, on a pour que vendre la cima podium matayo moko. Eza la concert de Michael Jackson, na cima batu bazarate. Ata Rihanna, na cima batu bazarate. Vous comprenez? Jamais concert mo betika là za la pena que concert plein ti na cima podium jamais. Na podium non autant concert. Voilà. Merci beaucoup à maman Ninel Okema. On dirait on est comme jalousie. On est comme jalousie. So tali concert ya Masamba Deba ya Fali Poupa. On mona pena que capo ya noir na simeza laki. So capo et ça les. Eza mambendisi tete. Eza qu'il faut pas protéger artiste mais munani ya kozala na sima ya podium. Vous comprenez? Concert nini batu bazala na sima ya podium. Imaginez on est comme esprit mabe. Voilà.
wana komi esprit mabe play na linga mingi toza na yo penda même moral pour yo penda okenda nango penda bien makasi lelo oyo par rapport ya ba polémique pe tomonaki Denis Les oyo azoleka pe azoloba ke esimbi te nayebisaki falaki ndengane naza na place wana bomoni na oloba boye question na eza bien nga na oloba boye omoni polémique na musique ya Congo esunga Congo efacilita musicien azwa courage ou soit azwa ba idée mosusu ya créer pour ezongisa ye na actualité polémique eza nango bien mais ezala na ndenge ya faute omoni biso nde tolobaka nde na solola na confrère na nga Messi Bokanga biso tozalaka nabengaka ye microscope okomprendre biso ozala mpona kokanga microbe toza ni bagaulois ni ba warrior ni ba spiritas ni ba cultiver Félix Wazekwa ni bangando ya Lacoste donc toza pena pona batu tout ce qui polémique ezala eza po esunga mutu a avancer mais ce comme na niveau ya luka obimisa image ya mutu mabe ou soit kita on est comme siko nde jalousie vous comprenez kolanda ba dur ya Denis Les ningo otuni question Denis Les avant banda lo banini alobaki esimba te carton plein salama te mais era moni couleur ya propagande couleur ya vitesse au faire gola bagolo bando ke nango a changer alobi nde na komo mona na komo sentir pena que faire gola ko beta na plein mais na luka na pesa ye 3 secrets mambo imaginez ba Denis Les ba su batu ya respecter na mboka o te prophète ya nani Denis Les aza prophète ya nani prophète de la nation prophète ya pétage prophète comme on na ba momi ngala yebi viona lelo te ngana yebi so ngala yebi viona lelo te biso to yebi viona na ba nini oyo nini Africa mode ya loi la pesi mbote place aza trésor loi via ça kana na membre jury ba momi ba défiler na ba string na ba sous-vêtements pasta vandia vous comprenez lelo bio bima pétage nini boy ata yo moko pasteur en même temps prophète en même temps musique koto en même temps mamba fali ata yo moko na tokenda conférence de presse na ndeko nanga kabeka bengele ya Félix Wazekwa na zume exemple moi mukie omoni mutu fozala na elembo ya musala o salaka vous comprenez pasteur fozala na elembo ya bo pasteur vous comprenez kacher fozala na elembo nango mone toza boy so mutatali bayebisi yo par exemple ndeko na omo bwa mobali alingi mwasi babi mwasi ana aza ndeti danseuse pona yo danseuse andeni omona danseuse na ba perse belé ba tatouage belateli mobo o comprendre et là c'est elembo ya musala salaka so balobi pasteur pe fada na belembo ya musala na minute nde to abo so batindi na kati lupango mobo kota kendo bengela biso sango mo aza kuna na kati omona papa mo sango yebisi ya kota bo so koti ata balakisi yo te o comprendre ke sango yeyo o sentika mo coiffure omona ga mo elateli so comprendre so batindi na kati babi bengana ba fazer mo bakoti na kati lupango wana ero kota omona ga fazer yeyo so comprendre pasteur fazana elembo ya bo pasteur musicien fazana o senti pena ke musicien yeyo so comprendre donc voilà Denis Les yo ko beta ba calcul te ke o prophète de Dieu pour image à bo pasteur et des souté image à bo sembo ils souté donc voilà quoi image ya bo pasteur et ça li souté ba internaute na biso nyoso on a minute na bo biso kutani na Goldberg jamais ko lo ba ke Goldberg ada pasteur pour au moins ba paquet dans elembo pene elembo mako fezali mais Denis Les elembo bo pasteur ezate elembo pena po sentir pena ke na ko fuka maliboso a Joe ezate donc voilà article play ambiance wana nanu ya tongo la parce que to bona ki bagolois bazaki déterminé na ba tongo wana nanu ambiance wana nanu bagolois bazaki déterminé mais couleur o e bandela na tongo poto lo ba vérité couleur e bandela na tongo e bando bangisa batu nyonso oui voilà batu to bando banga ba ipena ki ata faire gola katinzadi bando bangisa batu mais si to yo koma pena 13h 14h kaba gangati osati pela ke kaba le labi play to bima libanda stade ebukana bangaki na 6 conseil wana na koma ki ata pembeni te artiste na biso akoti voilà
Voilà. Fulo nga na monaki ngai mais d'abord. ebandeli ezalaki da mabe et puis nalinga naloba mpona mwana oyo nani Nani wana Yesu? oyo mwana oyo nani mwana wa mutu munene boye DJ Abdul. nani DJ Abdul. nayeba pena te arma kisimbi boye matama boye ye aza mongol aza jaloux aza méchant et puis bandenge moko na bato bauta baprison banani oyo oyo nani lobeso bakomoniela baproblème na mitu bato omoi soko outi prison so mpena bazwi swele o bien te donc osanti mpena ke mutu momo baretard moke lo nani oyo tangi kombo wana ye fa bandolande abanda kose compare na bamarula ase compare na bazombi kikololo ba DJ oyo tomona na ba DJ nani atanke ki atanke congolais pe te yo omoni tala omoni loko yango toloba mambu ya ba M23 ezaka ba congolais eza pona makambo oyo pourquoi il faut opesa kaka so ndeti omoni na Congo yo ndeti ndeko na ngai ya chauffeur ya pasi tolobake ya na kumba car bien ozo pa na Congo so ba biso na la posa chauffeur ona na mona ka tambola na papa biso te akumba car mabe ozo comprendre na kino ndire esprit ya bato ezala te ke oh non wini osala émission na bien rien ezaka arrêté omona ndaka nga maboko te omona ndala tabil bilamba na pene fanda te voilà yo olingo lobango atanke ndeti ye nani o tangi kombo na lobango atanke ki imaginez faire rigola ana na niveau na été ava âge mona yete faire rigola ro pesa e vie on comprend mais on comme na niveau finga faire rigola dans émission na biso no c'est total la ndeti émission na nga jamais na ro finga faire rigola Fally Ipupa Weranson la cause ba mission tout ba mission na biso Congo polémique faisant nango mais ça na niveau te o bango ba memela ngo wana wa beti bien olobi pe no féliciter le pe to vandi voilà ndeti comment play à faire rigola est-ce qu'on peut play à faire rigola ouais donc ba golois oh ba tout ba lobaki donc ça va pena ko comparer play ya faire rigola na héritier Watanabe betano pena calcule bien au senti pena qu'on dirait héritier d'agi pressé hein donc normalement voilà dans son mutabet asali loko na bien asali bien biso tout ozaki contre la paix à carrière na ce qui siko héritier préparer qui ngo bien linga ke la plus que yango alinga beta siko mususu voilà comprendre moni ouais mibale oyo siko ndazo préparer boye peut-être akoke nango na ndenge mo boye même ça ko retourner ngo pe na ndenge mo boye donc voilà to luka to sunga ba artiste na biso lelo faire beti kala mingi te ya Félix Oise quoi on pas biso tout au là ta ba polo artiste mboka voilà artiste mboka faut normalement il faut soutenir bango nyonso pousse to zana to futa ba billet to kindi star to sala pe ba analyste to sala pe ba promotion na ba voilà ça ka te ke oza la wana pona luka ko kitisa artiste na yo jusqu'à un point imaginer ce qui lelo faire rigoler bête sous musique était et ça la ba warioni c'est ça voilà ce qui lelo faire rigoler kiti pe non soit ta sili ba wario ba gagner ni to Fally pour parce que lelo musique na ezo simba sous te toi perdre ba golo ba gagner ni normalement eza musique ya Congo lelo to zaki awa libanda mboka ezaki ba ivoirien ba wa uta kufa o nani ba Rafat au senti bango ndem to ba ki mo likolo libanda mboka Fally aye ozo comprendre Fally aye amatisi mo drapeau mazala ye moko te ozo comprendre Fally azala wana Fera zala wana Fabriga sa zala wana on comprend des facilités culture na biso et qui ndepé liboso donc voilà merci beaucoup c'était pour moi un grand plaisir aussi ya ko solola na artir play to sololi na ye ngani na za honoré talaka la fois na plata boy par rapport moi question na biso kaya suka to ça l'analyse wala ndenge ni kotala bandeko ya clan wenge ba frère ya faire rigola ba ye ko soutenir ye na podium wana ambiance wana la ngina otobetela omoni te mona ambiance wana ezaki fête moyo sakana te pour sentir faire rigola maloba na ya suka on dira zanga maloba ya yebisa ba frère na ye alobi toke ekuta na mwana tanga komba boîte ezate toke ekuta na kuna to melala champagne donc pour les qui fête mobo mon elo ngana linga na musique ya Congo za la couleur normalement omoni soki guerre elongwe tala omoni soki guerre elongwe pena la musique et
niveau ya rankine elongwe makasi na ndenge ya musique nde tocomprendre bagrand na bagrand te ozomona totie mpenake bamisien tu bayokana ekomi sikoma mpenake bulo so oyebi te bato bakopa ebelake oyebi te nde mpela tokopada bebe chanda yeyo Marie Paul yeyo Blaise Bula ozokopona tolongola mpenake yo te yakendaka boye te ya makelele te totiki mpenake no fali yokana na innocent fali na fere bato tu bakomi no comprendre mpenake fouteur yeyo meilleur yeyo bato mingi bazokamwa na absence ya rebo oyo papa na ya bimisa ye absence ya rebo papa na ya bimisa ye nani Ferregola papa na ye kasi papa na ye azalaka na kati ya label na ye kozala na label eza te ke kozala papa non omoni eza na bamusicien oyo label ya bina file et produire peut-être babanda musique liboso ya bina file ozo comprendre komona barwandaka baza baanimateur ya kabosi ya banda musique kala ozo comprendre mais lelo bina file asali label na ye rwandaka aza kuna elingi elakisaka bina file nde nani père ya rwandaka non rebo azalaka na école de danse na ye ozo comprendre abanda osala makambo na ye faire egola nde asolistaka maison na bango ba travailler na ye elingi eloba te ke nde père na ye ozo comprendre elingi eloba akoza pe na bacontrat na ye kuna akoza pe tomoni ye n'est-ce pas ka le 24 wana bazalaki na poto no babeta concert na bango na Paris donc voilà ezaka ateke obligé ka bato batika okenda bakalkile milai papa na ye na ndenge et puis oloba papa na ye pendant kaza mwasi ya bato voilà merci beaucoup Arthur Play et puis attention na femme mariée tobeteli yango mpenza te la sepela ya fort bato tu banda tono regete po batika ilunga tokasiaka ilunga na nsima okimba po ilunga pela eka kimba po Sonia po ya banda oloba tro buluka ke ya okende États-Unis ya batiki biso to muto binela biso ilunga ilunga zaki wana otanti penaka spectacle côté danse savaya mado coup de chapeau et puis ba invité tout bazaki wana donc ya kosakana te mais ba bi danse penda ekangaki les 24 années ça yaki ka wani kozaki le bizorbi voilà te mais la danse mo wana pe wana bina makasi bwe mupacho oga fabugasi nda côté place partout wana wa bele fabro sonda bimagia mupacho Arthur, merci beaucoup et moi pour la chaîne Nabiso Congo Winner et télévision parce que comme il y a la souka et puis na remerciement directement. Merci beaucoup, merci naza honoré kozana oboye na plateau et puis plateau confort boye na senti opena ke matos caméra la négative donc au Saralate na pesi maman la biso lobaki maman Sarah Cléopâtre place aux ali comme meka ko pakola ta hydroquinone ité pour moi genre Kabeka Bengele, Bambota trop place aux Ali, Messi Bokanga, microscope. C'est la famille Mbote pe Sunayo et puis Mbote na batutu bazi occasion Holandangai. Bato non nous ba s'abonner na chaîne Otebo s'abonner pour makamba bien zalia ya kosakanate donc après ba vitesse ezali ba microscope ba roya to kanga microbe. Na profiter la pesi Mbote na Kevin Prince Mambo mwana mwindu nouveau marié, Divine Balinga Balinks. Carmel Panzu na ndenge ya France wana bambota trop place aux Ali Adomo Solo Riffin longo l'international Masananga Jogo Kasere Kachimbai uninga ya José Mpoku bambota trop Chadra Kipani Masananga na ndenge ya Paris bambota trop place Boali na profiter na pesi mbote aussi na grâce ya Ngwe Mimbala bambota trop na Luanda wana on est ensemble na Sepeli. Voilà, merci beaucoup. Na sepeli makasi parce que ça qui plaisir ya trop kozala. Na invité na nga ya lelo Arthur Play. Et puis tigala ozala te comme la chaîne aboye ba bien invité après la souka $100. Il part ya kaka na Congo Winner à télévision. Merci beaucoup à nos abonnés, nos fidèles abonnés. Merci pour vous parce que botali biso du début à la fin. Merci à toi maman Sarah la Cléopâtre, Sarah Kaboudji la Cléopâtre. Merci à toi Dida Lumumba
Lumba, hein? L'homme à la taille S. Merci à toi, Massalanga Moko. Depuis les États-Unis, Balobi, la maman des filles, Ritz Bilema, donc la cadette de la famille. Donc, on appelle ça merci à niveau États-Unis, Kuna Balobi. Voilà, merci à Deborah Kossi, bon, ça tellement est au bino de la presse. La moni déjà, il y a 6000 de ma faute. Moi, c'est à Pembe. Merci à Dorcas Kekambesi, merci à Stella Étoile, pourquoi pas Doriana Issamba, Balobi, de tous les jours, de tous les temps, Zawana, sans oublier Aurélie Vang, la maman des garçons capables. Tiana TV, vraiment, je te salue. Pourquoi pas celui qu'on appelle Papa Freddy Kekambesi, parce que Balobi, mon papa biologique, qui n'a pas sur de Tikozali, à toute l'équipe technique qui a chaîne Abisso Congo Winner Télévision, merci infiniment pour vos abonnés, merci pour vos messages, merci aussi pour vos commentaires aussi. Willy de la presse, et vous retrouve à la prochaine fois. Merci. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.